hémorroïde. Bon, effet liboso mtoza na hémorroïde, ba gaz pamba ya mibale kosala la toilette na difficulté. Ya misato epa surtout pe mobile ya komanga na impuissance sexuelle. Donc voire même organe na ye, pénis na ye ezongi na kati c'est comme mukie lokola mwana mukie. Ezongi na kati donc akoza na mwasi boye makasi penza ya kosala rapport na mwasi ezate. Akompesa ba raison oh ni naza boye donc naza fatigué naza surtout dans l'ordinateur ba papa français belé à fin de l'ordinateur bande l'autre lobby. Or ils ont malade ndé baby si organe na ye. Surtout ils ont mabete renforcer apete pour biloko na zo normal. Bon ba aphrodisiaque wana eza biloko mo boye moni nzambe ndakela mutu akela mutu nzoto na ye mingi mutu à travers surtout mobile à partir ya cerveau. Donc ce qui cerveau est orienté déjà à nzoto na mais ko travailler à partir ya cerveau. Sur le biloko to mela ba aphrodisiaque bankoro ba renforcement na ya makasi. Donc aux hommes même nzoto na yo et travailler au-delà ba degré on nzamba tshela kiyo. À la longue domonaka mbali ba bizora ba biloko consommer ba biloko wana batanga wisi bankoro ba aphrodisiaque biloko makasi wana akomi siko na faiblesse. Pe aki ko augmenter taux ya degré hémorroïde ni na kati ya nzoto. Takte biso na numéro oyo to banda na traitement avec les appareils. Ba traitement na biso na ba appareil pourquoi? Parce que bah appareil il y a réflexologie. Quand on dit la réflexologie, on parle de la massage. Vous allez stimuler les nerfs. Vous allez à kolemba. To la musi en oignon so ils ont un fonctionnement donc au moment mais cause pas maman ils allaient vagin on est fongami à partir pas ni c'est fongami on a ça la gaz liboso na sima un même moment bagaz annexé pas pour on a eh maman pas pétaka de comme ko disposer ban moi même sur na kati ya rapport on a papa ozomona ke vagin na ye fongwami libulu manzengele donc moi le boko mbeko ko taper na kati papa ko détester bien moi so penza tikali bozamba malama ko ko kuri na ba chérie ya libanda maman tika na balai rideau ya chambre aki amela batangos amela banini biloko makasi makasi zomela mais solution ezate soka bandi ko lela mukongo passe awa. La bilan sur Volandara biso partout dans le monde bozali bolingara chaîne la bilan Samati na TV bobi Fabrice oyo sur Elvisoni to elbina avec partenaire idéologie le to beta likambo ya Volandara bino moko na bona ngana lwa parce que oyo si c'est Michel Lengi avant to banda to pesi mbote na pasteur Donawa ya mbibiso na place kitoko en église la base ozwami na Kianza na commune Ngaba avec un partenaire idéologie wa bi église ya Kolo avant d'arriver wana mbote na ngana Big Man mbote na ngai na Judith Martial en États-Unis mbote na nga na usama ba bionde makambu ba pesa makambu zela ba micro ya sizambe ya cravate tozo zelango na senga ki dana côté de man soko yo sa biso bien parce que micro zo déranger wa makasi mbote na nga lisusu na ba imboka nyo surtout oza partout na Paris na États-Unis partout au landara biso bo continuer toujours à s'abonner le to ko beta solo ni to ko beta solo maladie ezo tungisa batu maladie na Congo e komi omelia ta 5 litres de tangawis yombo donc au moins le romo tengo to nzamba sungi biso à la musique congolaise moko boye ya pesi ebwani ape maele kanga neto lobaka ya ko traiter bokono na biso to bengi na kombo moko expliquer biso na ndenga idéologie na bimisa secrétaire mbote na yo mwana mbote oko se présenter ba imboka na place ngala présenter ozana ni osala nani oyebisi bango bazolanda yo kombo na ngai mademoiselle Pala Sarah nazali spécialiste na thérapie magnétique ya santé. Comme moi là va pardon bookinga mona rodana ko interpréter on ba ni lonsi nazali spécialiste en thérapie magnétique de santé na lingala siko limbolela ba imboka ezani ngala za moi makasi ndeli ni ko ba siko ni thérapie ma ndela ba pareil nde boza retraiter batu voilà d'accord vous allez traiter bateau batungisa na problème ya diabète bateau babelaka maladie ya tension bateau babelaka AVC bateau bazana problème ya rhumatisme bateau babelaka prostate bateau babelaka bazana problème pe ya bakoka kobotisa te donc pe ya kobota stérilité donc ma maladie nyonso ezali incurable oyo ekendaka te bon maladie mosusu epasaka na baopération chirurgicale biso na nzela ya bapareil romelaki cité tonga te eloko moko te
kaka na nzela ya baparent ezali kotraite bamaladi oyo ezali incurable. Maladie comme incurable tomonaka hémorroïde dérangeaka biso wana Congo wana bayimboka namonaka tante na biso azwaka batangawisi azotinda ezokende poto mpo mutu abike mokongo dérangeaka ye bobobo. Maladie lokola hémorroïde est-ce que botraitaka maladie lokola wana? Tozali kotraite yango na nzela ya bapareil mpona koyebisa bato hémorroïde eza kombo. Kombo wana ezali maladi oyo organe wana ebeli nde bapesa yango kombo ya hémorroïde. Ezalaka ba nerf hémorroïdaire. Pourquoi je veux ba nerf hémorroïdaire? Ezalaka misisa moko ba veine wana eza mikie makasi ezalaka juste kaka na nis. Yango nde esalaka en sorte soki tolie ba alimentation na biso estomac fini atindeli gros intestin asali sel ntango azotinda yango ye ba nerf hémorroïdaire na yokaka déjà information ke non pose ya sel mona moto akimaka mbongo aki na toilette na aki kosala besoin na ye donc abimisi yango baner wana etiki espace ete salite wana oyo gros intestin atindiki abimisa yango bien ebimi na pete sikoyo ekomaka maladi ya liboso alimentation na biso donc agent causal ya chauffeur tout le monde chaque jour azokende tikuti ake tikapa donc aza na volant wana jour même sur 2 jours 3 jours tanga na volant wana wana bango babela yango te bakobela yango parce que l'effet azofanda wana azokende koaffaiblir baner hémorroïdaire nzoto ya moto ebongaka exercice ebongaka moins repos parce que yo soki tout le temps ozotravailler repos eza te ozofanda mingi sans kotravailler biloko mibale wana ekomema wana na problème ya hémorroïde kotravailler mingi à chaque fois na volant ozotindika surtout epa bana mibale nzoto na bango mobimba ba misise etambola epesa information musise elongo eke na organe na ye ebaluki eke na mokongo ezotambola partout na nzoto isifi kaka musisa moko to organe moko ese fatigué ekocreye baselile mosusu ya nzoto ebela effet ya kofanda esika moko wana mingi tozokenda kofina baner hémorroïdaire ndomo na lobi tokomi kodévelopper problème ya hémorroïde. Ebongo ba oyo namona ndeko nanga mo bwabiye sako sa sel asalaka nde makila ay makila ezobima lokola mwasi azoregle wana ekutoko ba biloko ya miku azoliaka biloko eza na vitamine te mpona kofaire vivifier baorgane na ye interne soki yango elembi ebeli omona moto akomi kosala baseli ya makasi bagaz pamba baseli ya makasi wana à chaque fois ezobima ezokende kopesa bapota na baner hémorroïdaire baner hémorroïdaire ngo tokolemba ekomi bapota nde esalaka en sorte moto oyo akende kosala toilette normale toilette ezobima susu akomi kosumba makila c'est-à-dire que po abeli nde bakomi yango cancer d'anis donc na nis na ye ekomi na pota akomi kosumba kaka makila oyo asala sel makila nde ezobima na place ya sel po baneni baner hémorroïdaire bavene wana nyonso ezokizoki vi baseli ya makasi azobima ebonkolobaka tokomoka bakumukanga bana nde tomelaka batangawisi nde bamisusu bamelaka batangawisi bazomela bamakasu bamondongo biloko wana nyonso tu eza mabe te renforcaka pe te mpo biloko wana ezonga normal bon baaphrodisiaque wana eza biloko moko boye moni nzambe nde akela mutu nzoto na ye mingi mutu atravers surtout mobali à partir ya cerveau donc soki cerveau na ye orienté déjà nzoto na ye bazali kotravaille à partir ya cerveau soki biloko tomelaka baaphrodisiaque bankoro barenforcement na ya makasi donc ozomema nzoto na yo etravaille au-delà ya badegré oyo nzambe atielaki yo à la longue nde omonaka mibali bazwaka babiloko konsoma babiloko wana batangawisi bankoro baaphrodisiaque biloko makasi wana akomi sikoyo na faiblesse pe aki koaugmenter taux ya degré ya hémorroïde nde na kati ya nzoto donc mwana mobali aza na mwasi boye po vivre bien fois amelaka biloko ya makasi donc na conscience na ye mo bakotravaille te parce que hémorroïde ebomi baselile mosusu vi mpe biloko ande kokonsome biloko azokonsome azomela ezokende kodétruire organe na ye de plus en plus donc olia abika azokende kodétruire organe na ye bon tocritique mutu te quand même mais tozoloba oyo bato ebele oyo bazaka batikala baborumbu ya babiloko wana nde bakoma basouffrant nde batikala bainapse batikala balemba makasi eza te donc foutere à cause ya bakozwa babiloko wana befeni tokoyoya na mutu aza na hémorroïde bon effet ya liboso mutu aza na hémorroïde bagaz pamba ya mibale kosala toilette na difficulté
ya misato et pas surtout pas mobile ya comme na impuissance sexuelle. Donc voit même organe na ye pénis na ye ezongi na kati c'est comme mukie lokola mwana mukie ezongi na kati donc koza na mwasi boye makasi penza ko sala rapport na mwasi ezate akompesa ba raison oh naza boye donc naza fatigué naza surtout dans ordinateur ba papa français belé akofanda de l'ordinateur bande loti lobby or eza malade nde baby si organe na ye eza malade nde baby si organe na ye mo bozo ka yo moko idéologique et communauté. Là, je suis fatigué, parce que mon hémorroïde est lien d'autres et bouki encore et puis que ma fouté donc à dans ce système idéologie. Les conséquences ni il y a mon hémorroïde. Bon, conséquence il y a makasi homme tazana hémorroïde to kena ne ba papa nde to ti koloba. Donc azasu na capacité ya kobota moi cité. Azana na courage na donc force wana po mingi force mobile utaka na mukongo ba sperme nyonso esanganaka partir ya mukongo tango aza likolo ya mwasi tango azotindika na esala érection na ye ezokende malamu mais soki na problème ya hémorroïde azana makasi wana te donc ndaku ekomi fouti pour vivre bien faut azoba biloko makasi abomata moral na ye moral ekufa pour vivre bien eba question foyer ekufi foyer baby ba maman ba utaka moi village akotampoliser oya sambelaka akotampoliser mais muta sambelaka te akotampoliser te chauffeur ako remplacer mwana musala ko voir même cordonnier ba melana ba sapato ako remplacer yo akobani paro alemba na ye et mourir de ça nini eliaye donc tout le monde a base pour malona cordonnier romani donc ba réaction non yango wana nyonso na muta a créer yango hémorroïde yango na ko singa bato oyo bazo souffrir na maladie wana numéro na biso ezali 082 12 36 229 en tout cas ko raté ça là il faut contacter biso na numéro oyo to banda na traitement avec les appareils ba traitement na biso ezali ba appareil pourquoi parce que ba appareil ezali ya réflexologie quand on dit la réflexologie on parle de la massage nous allons ko stimuler ba nerf ezali ya kolemba to lamusi yango nyonso ezongi na fonctionnement nango ndenge ezalelaki kala donc problème wana hémorroïde c'est donc ko effacer yango okozonga na makasi parce que to mela pe batanga oui to mela bani surtout na sombaka 5 litres mais bon mais ngayo binabi karate pas bien boya lo bagara boye to baleka na te baganga gangara mais hémorroïde zonga bino pe to ya souté to réclamer sous en tout cas vous allez satisfait à partir na bino mo journaliste na biso na ba bazolanda biso beaucoup za la satisfait et conséquence mususu lobby et pas ya ba maman eza nini ozomona à partir ya ni se fongami na liboso na vagin na ye fongwami akomi libulu manzengele papa sotela ka bo lobby oyo ndire lekaki na 14 personnes na seconde donc ezo simba tateli ka ndire le boko mobimbo donc okomona mais cause pas ba maman ezali vagin mona fongwami à partir pa ni se fongami on azo sala gaz liboso na sima un même moment bagaz annexe à pas on a ban maman pas pentaka de comme ko disposer ban voit même sur dans la carte ya rapport na papa ozomona ke vagin na e fongwami libulu manzengele donc moi le boko mbeko ko taper na carte papa ko détester bien moi so penza tikali bozamba malama komi ko courir na ba chérie ya libanda maman tika na balé rideau ya chambre aki amela batanga amela banini biloko makasa zomela mais solution ezate soka bandi kolela mukongo pasi awa boyo kila ema à la longue on crée bon problème na ba organe na bango interne le comme na ba cancer ba matrice et où tarami bilan bichacha na bisala sala pourtant on crée le ba problème na kati na yo comme na ba cancer à matrice et outi na bichacha na bichacha na zoki ndoko créer le problème na kati ya organe na yo en tout cas c'est interdit nzoto na yo mutako pesa ngo valeur eza yo moko mutako za la pena souci ya nzoto na yo eza yo moko mutu mususu oza na souci ya nzoto na yo te biso lokola ba minga nga to disposer batana biso koluka bapanzi sango po basunga na bato oyo bazana ba difficulté wana ndeko papa ndeko mama hémorroïde ezali maladie ya kobokola te bato ebele o mabana na bango ekufi vi kaka satisfaction na kati ya ndaku eza te mpona nini mpona hémorroïde wana bato ebele batikali ba inapte
bato ebele batikali ba matière moko basalela pona hémorroïde libala ekufi mama pona hémorroïde ameli bakisa bukoko asali solution nyonso me eloko moko te ezosimba bato nyonso bosuki magnétothérapie eyeli nde bino eyeli mpona kosunga bino ezali remède eyeli mpona kosunga bino kosivie voa bayimboka solution libino oza magnétaire thérapeutique yango ozoloba eza nino juste bayeba yango magnétothérapie ndabengi yango thérapie magnétique ezali traitement na nzela ya bapareil magnétique donc bapareil oyo esalemi na magnétisme magnétisme ezali na force moko ekenda kodétruire quelque soit capacité na grandeur ya malade ezali oyo edétruire banerf edétruire baorgane interne edétruire na baselile mosusu ya nzoto magnétothérapie ezali na force ya kokende kolamusa yango kozongisa yango lisusu na vie ezonga nde ezalaki na fonctionnement nango nde nzambe akelaki motu ezali lokola ozonga vraiment ndenge azalaki na âge ya 18 ans nzoto ezonga vraiment bopikiliki nyonso kozonga normal à travers bapareil bino boza nango nyonso ekozonga na nzela ya bapareil nyonso ekozonga en tout cas bozala dessus te naka kobetelenga liso bobi ozala mpe na bakafe mo boye na ye te so bakafe ngo ozala ndeni ndenge osoki oba bayimboka epa na bino bosalaka ndeni mpo moto azwa guérison. Ok biso tozali na bapareil na biso mingi mpona kotraite baorgane interne tozalaka na bapareil na simino ya réflexologie tant on parle de la réflexologie tozomona massage na bapoint ya réflexe ezalaka mingi na bapaume de main na baplante de pied ntango moto azoniata azokende kostimule banerf baorgane interne azokende kolamusa baorgane interne eza ya kolemba neti banerf hémorroïdaire totangi wana ezalaki ezalaka nango normal nde pe moto akokaka mposa kosala toilette et soki ekomi maladi okoperdre na mposa nako bisala toilette pamba mosusu badiarrhée bamosusu basele moko ya bien te mpona nini banerf wana eza faible eza su na capacité ya kopesa information te kouta na gros intestin ti kobimisa sele libanda donc bapareil wana ekosunga mpona kolamusa banerf wana ezonga na fonctionnement nango aleba te na biso ezodépendre ma malade bo baza na problème ya prostate toza mpe na te tonique oyo epesa renforcement epesa makasi na organe ya prostate mpe kenda konettoye bainfection nyonso ekoti na organe ya prostate toza mpe na te Catherine elongo esilisaka constipation na niveau ya gros intestin ezali étouffé na salité di kaka ya hémorroïde lokola abloqué déjà tosala moyen ebima eza te oyo ezalaki na kati mpona nini ezobima ya makasi ntango efandi wana esalaka mase babengi yango colopathie mais organe wana babengaka yango kolo soki eza frais eza na maladi te ezalaka kolo soki ekomi colopathie pathie wana ezali inflammation ya maladi oyo efandi na kati na yango donc te na biso wana ezali mpona koyeka kosokola gros intestin kobimisa salite bon nde tozosenga na baimboka oyo bazolanda biso bokima lombangu boya bao baza na mikila misika ya poto bao bazali nzinga na Kinshasa numéro na biso ezali 082 12 36 229 bao ape balingi bamona bisika ni hôpital na biso ezali tozali na 12e rue industrielle na avenue Kabasele numéro 15 na 12e rue industrielle avenue Kabasele numéro 15 bivwa yopi hôpital na biso ezali Maximum Tibial Group boya koluka docteur Sarah spécialiste en thérapie magnétique de santé. Oko bandela sous numéro na yo 082 12 36 229. D'abord boza libanda de plus 243 botie numéro wana kandenge zalaka boye bele boya yo belara solution yango ye biso moto kende tina hôpital to relaxa bino ba matière ngo ndenge ça peut to ba témoignage ya ba imboka o déjà ba moni miracle ya docteur Sarah mais docteur Sarah ba ko yana ma machine ya lolo na moni na ngote bon ba pareil to zalaki nango mais ko arriver na temps moko to kende ko traiter écoute na cas to ki to tiki muto to pesa ya traitement donc à la prochaine fois tant to koya na ba pareil nyonso mpona kolakisa baimboka bamona baparo ezali kotraite bato ezali kisi te magie te juste avec les appareils bato bazali kobikisama kaka na nzela pareil nde bato baza kobikisama mbote na nga na baimboka nyonso bolandaki biso tokolobela prostate na émission ezoya parce que bango bazotraite bamaladie nyonso tout donc bandozo eteni lelo tolobelaki makambo hémorroïde mbote na nga na pasteur Dona mbote na ngai na prophète apôtre Camille Chakabeya na église de la base mbote na nga na Judith Martial en États-Unis bo s'abonner toujours na chaîne mbote na nga na DK na Canada
sponsor officiel babi onde na Canada babi tozozela babi tozele ya déjà mabokoza afunga ma papa deka babi tobaki ona ko ya boya sala ye mokili mbote na ngana baoni oso balinganga na bao balinganga te docteur Sarai wana apesi numéro na ye yoza na bokono ya hémorroïde prostate tokolobelango mais diabète we tokolobelango bango bazo simba no bazo traiter à partir ya ba machine yana eza na impact na idéologie na biso bino so bomoni ngo bondima te pona ngana bimba la sima bye bye.